Bonjour à tous, vous êtes sur votre chaîne 1J4 Cadence Info Promo, produit par votre serviteur Paty Libondas, qui était ancien musicien de King Kester. Maintenant il s'est donné au Seigneur et il produit cette chaîne de 1J4 Cadence Info Promo. Aujourd'hui je vous présente toujours votre rubrique 1J4 pour Jésus. Nous avons le plaisir de recevoir notre frère pasteur José David. Il a un témoignage à vous apporter qui va vous édifier, qui va parler surtout de la fidélité entre l'homme et la femme. Il a été séparé pendant au moins 8 ans avec sa femme. Il va vous expliquer comment il a pu s'en sortir, comment il a pu rester dans la sanctification pendant tout ce temps. Bonjour frère José. Oui, bonjour ma sœur. Comment allez-vous? Bon, je vais très bien par la grâce de Dieu. Aujourd'hui, nous attendons votre témoignage par rapport à ce que j'ai dit, à la fidélité entre l'homme et la femme. Pendant 8 ans, vous avez été séparé de votre épouse. Vous êtes resté en France et puis vous allez nous expliquer comment vous avez fait, comment vous avez pu vous rester sanctifié, rester dans la voie de Dieu pendant tout ce temps-là. Mais bien aimé, mon frère José, il parle très bien portugais, il parle très bien lingala. Moi, je n'arrive pas trop à parler lingala, mais il va nous parler en lingala. Je lui poserai des questions en français. Pasteur, nous écoutons. D'abord, napesi mbote na balandi nyonso bazolanda biso. Naza humble serviteur pasteur José David oyo nafandi na kati ya mboka Chartres. Donc ça fait 14 ans naza na kati ya Chartres. Donc nalingi ko répondre sur la fidélité. La fidélité eza momoko oyo nazalaka très fier na yango. Donc eza conseil pe nalingi ko témoigner oyo ngai na viva na temps pendant 8 ans. Fidélité tango mutu aza fidèle liboso na Nzambe e bongi pe azala fidèle liboso ya mwasi na ye. Pour lelo tozomona mabala mingi ezokufa par manque ya fidélité. Na biso bana na Nzambe esengeli tozala fidèle liboso na Nzambe et puis kozala fidèle liboso ya basi na biso esalaka vraiment esengo mingi. Témoignage na ngai eza ete na sala 8 ans mwasi na ngai atikala na mboka mosika na Afrique. Mais comme nazalaki serviteur na bangaka Nzambe, natalelaki Nzambe nayebaki un jour mwasi na ngai akoya. Nazalaki na mutema wana teke nalula mwasi mususu ndenge bandeko mingi bazosala lelo parce que azangi papier akei koluka ta mususu mwasi azana papier ta mususu ake na libala ya mwasi ya mundele poka kazwa papier. Mais na biso bana na Nzambe total la batu te po Bible lobi na biso maudit soit c'est lui qui confie dans l'homme. Donc ngai natalelaki Nzambe. Donc nataila kite o ba française ou bien quelle qu'elle soit. Donc nataila ki Nzambe oyo abengai kati na musala oyo. Pasteur José, ça n'a pas été trop difficile parce qu'il y a beaucoup de femmes qui passent, des femmes très jolies, très belles. Vous n'avez pas été tenté par ça? Bon, j'étais tenté des fois. Nakoyi koloba tentation ya liboso ezalaki na niveau ya musala na musala na ba collègue mususu mwasi moko mundele na bureau amoni ngai ndenge nazalaki Nzambe abongisa ngai garçon moko beauté. Donc alulaki ngai atindeli ngai mutu aya yebisa ngai kino en tout cas yebisa mwana mobali wana vraiment naluli ye soki toko koma na biso mwasi na mobali. En tout cas ngai automatiquement na yebisaka yeke ngai naza déjà marié. Mais moi si wana mundele aye ko parvenir koloba ke malgré ozano marié mais ngai na lingi yo kaka mais ngai nazalaki catégoriquement donc na boyaki. Et ça c'était combien de temps après votre séparation avec votre épouse à Kin? Donc à cette époque c'était après 4 ans. Donc avant 4 ans, c'était modéré, il y avait rien du tout, il y avait pas il y avait rien du tout comme tentation. Ouais. Donc comme témoignage ningi na utayi koloba après 8 ans. Donc na 8 ans wana nazalaki ngai moko te nazwaki chambre pa ya sœur na biso. Donc chambre wana nazalaki ko futela. Mais en tant que mwana na Nzambe démarche ya liboso na salaki po na kwesama na komeka mate na memaki cellule na kati ndako wana. Na salaki cellule de prière. Donc na vandi na sœur na biso wana pendant 5 ans en tant que moi sinanga miyela kinanu te. Mais
natikali kokweyisa mate na molimo na ikobo to na infidélité nazalaki fidèle kotalela nzambe oyo abengi ngai. Donc eza mpona kotalisa biso ke eza malamu tozala fidèle. Lelo mwasi na ngai yaya etango aye makambo ekendeki bien, lelo bana pe bayaki, donc ezomonisi ke fidélité na ngai nakomi korekolte o ngai nalonaki. D'accord. Quel conseil, pasteur David, José David, pouvez-vous donner aux autres hommes qui sont séparés avec leurs femmes ou aux autres hommes qui sont dans le foyer mais qui sont fidèles à leurs femmes? Quel conseil pouvez-vous leur donner? Conseil na koyi kopesa na bandeko oyo bazake bakabwana na basi na bango eza ete Bible tango ezoloba na biso ke celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Nzambe akendeki vraiment à côté te azalaki na raison. Po Bible lobi na biso ke mutu oyo azaye moko azali incomplet. Donc ezali malamu to sala réconciliation na basi na biso eza malamu tango tozana basi donc tozali complet, mais tango tozali ba célibataire en tout cas toza ba incomplet tokoyi ko po Bible lobi na biso vomie batumi bale moko akoyi ko kweya moko atelemisi muninga. Donc eza malamu kobongisa na ndenge ya bien tovanda na basi na biso po tobokola bana na biso na kimia. Conseil na koyi ko apporter pona batu oyo baza na bandako ya mabala eza kaka ke tozala fidèle liboso epai na Nzambe. Parce que mutu o aza fidèle epai na Nzambe aza mutu oyo pe azaka fidèle epai ya mwasi na ye. Mbala mingi tozomona batu mingi malgré aza na mwasi na ndako mais aza nanu na misu ya bilulela kolula basi mosusu libanda. Bien aimé, donc tikana yebisa yo ke basi nyonso baza ndenge moko. Donc Nzambe azalaki zobate asalaki basi asalaki mwasi nyonso lolenge moko différence ezate oyo kokende ko trompaka mwasi na yo de gauche à droite yo pe mwasi Nzambe asalaki mibali nyonso na ndenge moko, donc différence ezalite. Alors eza nango na litomba moko te okende ko trompaka mobali na yo oganye eloko moko te ezande ozobebisa lokumu ya mobali na yo po Bible lobi na biso mwasi azali lokumu ya mobali na ye. Donc tango ozotosa mobali na yo za fidèle boso ya mobali na yo, donc bato batango bazomona yo bazokumbisa Nzambe bazotatola ya solo penza frère wana pasteur wana papa wana azwa penza mwasi ya malamu. Frère David, vous avez dit que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Pourquoi est-ce qu'il y a dans les couples, l'homme se plaint de la femme ou la femme se plaint de l'homme? Est-ce à Dieu de chercher l'homme pour la femme, ou est-ce que c'est nous qui cherchons mal notre partenaire? Comment ça se trouve qu'il y ait tant de divorces? Pourquoi est-ce qu'on n'est pas satisfait quand on est dans le couple? Pourquoi? Merci pour la question Oyo. Donc mbala mingi batu mingi bazo bala bazo zala penza erete parce que batu na kinano volonté na Nzambe te. Biso bana na Nzambe yambo sala likambo esengeli kotuna volonté na Nzambe. Po soki nazongi na makomi Abraham atindi mosali akende koluka mwasi pona Isaac. Musali wana abondelaki Nzambe ete Nzambe prière ngai mosali na yo nazo sala eza ete nalingi na batu nyonso bazoya kotoka mai na source oyo nalingi mwasi o ngai na koloba na ye apesa ngai mai et puis a répondre ngai ki akopesa ngai puis akomelisa bibwele o nazana bango, donc ye wana mwasi ya musali na yo. Donc musali oyo atunaki asengaki volonté na Nzambe. Alors Nzambe lokola mimonisa na bato oyo bazotia ye liboso, donc Nzambe akokisaki posa musali wana. Donc eza pona kotalisa bandeko ete tosalaka makambo na sentiment te mais esengi tolukaka volonté na Nzambe. Donc kolela mingi eye kati na ba couple parce que batunaki volonté na Nzambe te. Donc balulaki beauté ya extérieur mais bayebaki beauté ya katite. Mais pasteur David, l'amour c'est un sentiment. On n'aime pas une personne spirituellement, c'est plus un sentiment. Quand on voit la personne, on regarde d'abord la beauté et l'aspect intérieur ça vient après. Comment faire? Parce que même l'aspect intérieur, la personne elle peut très bien se camoufler.
peut faire croire que c'est une bonne personne, mais au fond, elle est pas ce qu'elle est. Alors, l'amour, moi, je pense que l'amour, c'est d'abord des sentiments, et c'est facile de se tromper en tant qu'être humain pour le partenaire qu'on trouve. Donc, pasteur David, essayez de nous éclaircir encore. Donc mbala mingi bato bazokwesa na baerreur wana parce que bazotala beauté extérieure ndenge nakuti koloba eza malamu ntango oluli mwasi obondela mpe nzambe otalisa nzambe estce mwasi oyo naluli soki nabali elobi nakozala heureux. Donc tant que se poser question wana et pousser yo oyeba kokokisa volonté dans Nzambe, mais ce qui ok kana sentiment tellement au moni que c'est la beauté a comme moi si na yo yango tozo mona lelo ba divorce eza ebele bo sali mariage lelo après une semaine bo kaboni parce que bo luka ki volonté dans Nzambe te olanda ki kitoko ya mwasi. Pasteur David, quand on dit dans Proverbe, il y a une parole qui dit vaut mieux que l'homme vive dans un coin d'un toit que de vivre avec une femme querelleuse. Voilà. Et quand c'est l'homme qui est querelleur, qu'est-ce que doit faire la femme? Parce que si la femme elle se plaint trop de son homme, qu'est-ce qu'elle doit faire? Est-ce qu'elle doit aussi être dans un coin? Et pas Yohana donc tango mobali mutu aza querelleur donc tokoki koloba te ke mwasi avanda na kwena ye, mais c'est un devoir ya mwasi ayeba kobondela nzambe ete nzambe asonga mobali na ye alongole na bitape oyo azali, mais ekoki komema ye te na bintention mosusu ke aboma libala non. Parce que tout ça na une seule condition oyo Bible etalisi biso mutu akoki koboma libala eza tango mutu asali ekobo. Donc tant mutu asali ekobo Bible bina biso mutu akoki kozwa ne pe décision akokabwana, mais d'un côté balobi ce qui peut akoki kolimbisa ba continuer amour na bango. D'accord. Ekobo, on parle souvent de l'écobo adultère. On parle souvent quand c'est la femme qui a fait l'adultère, l'homme peut la rejeter. C'est na lobili na sens général entre mwasi na mobali, mwasi akoki kosala ekobo soki mobali alingi mwasi na ye akoki kolimbisa ye ba continuer foyer na bango ensemble, mais soki amoni ki akoki te na choc wana akoki kozwa décision ba kaboni. Pasteur David, quand on dit dans Proverbe, il y a une parole qui dit vaut mieux que l'homme vive dans un coin d'un toit que de vivre avec une femme querelleuse. Voilà. Et Pasteur David, quand on dit dans Proverbe, il y a une parole qui dit vaut mieux que l'homme vive dans un coin d'un toit que de vivre avec une femme querelleuse. Voilà. Et quand c'est l'homme qui est querelleur, qu'est-ce que doit faire la femme? Parce que si la femme elle se plaint trop de son homme, qu'est-ce qu'elle doit faire? Est-ce qu'elle doit aussi être dans un coin? Et pas Yohana donc tango mobali mutu aza querelleur donc tokoki koloba te ke mwasi avanda na kwena ye, mais c'est un devoir ya mwasi ayeba kobondela nzambe ete nzambe asonga mobali na ye alongole na bitape oyo azali, mais ekoki komema ye te na bintention mosusu ke aboma libala non. Parce que tout ça na une seule condition oyo Bible etalisi biso mutu akoki koboma libala eza tango mutu asali ekobo. Donc tant mutu asali ekobo Bible bina biso mutu akoki kozwa ne pe décision akokabwana, mais d'un côté balobi ce qui peut akoki kolimbisa ba continuer amour na bango. D'accord. Ekobo, on parle souvent de l'écobo adultère. On parle souvent quand c'est la femme qui a fait l'adultère, l'homme peut la rejeter. C'est na lobili na sens général entre mwasi na mobali, mwasi akoki kosala ekobo soki mobali alingi mwasi na ye akoki kolimbisa ye ba continuer foyer na bango ensemble, mais soki amoni ki akoki te na choc wana akoki kozwa décision ba kaboni. Pourquoi est-ce que c'est toujours à la femme de pouvoir supporter l'homme, prier pour que l'homme aille dans le droit chemin? Pourquoi c'est toujours à la femme de tout supporter?
Bon, moi si kaka te mutakoyi ko supporter mobali na ba prière, mais les deux sexes mobali pe tango azo mona ke mwasi na ye aza na mwa ba faiblesse, aza na mwa ba faillite, mobali tango aza ki aza un homme de prière, aza na devoir ya ko bondela pe nzambe te nzambe asunga mwasi na longa na ba erreur. Donc yango na lobai ke tango mwasi amoni mobali pe aza na ba erreur mingi, donc esengili sikoyo abana ko tsaina ba prière parce que Pasteur David, quand on dit dans Proverbe, il y a une parole qui dit vaut mieux que l'homme vive dans un coin d'un toit que de vivre avec une femme querelleuse. Voilà. Et quand c'est l'homme qui est querelleur, qu'est-ce que doit faire la femme? Parce que si la femme elle se plaint trop de son homme, qu'est-ce qu'elle doit faire? Est-ce qu'elle doit aussi être dans un coin? Et pas Yohana donc tango mobali mutu aza querelleur donc tokoki kolobate ke mwasi avanda na kwena ye, mais c'est un devoir ya mwasi ayeba ko bondela nzambe ete nzambe asunga mobali na ye alongole na bitape oyo azali, mais ekoki komema ye te na bintention mosusu ke aboma libala non. Parce que tout ça na une seule condition oyo Bible etalisi biso mutu akoki koboma libala eza tango mutu asali ekobo. Donc tant que asali ekobo Bible bina biso mutakoyi kozwane pe décision akokabwana, mais d'un côté balobi ce qui peut akoyi kolimbisa ba continuer amour na bango. D'accord. Ekobo, on parle souvent de l'écobo adultère. On parle souvent quand c'est la femme qui a fait l'adultère, l'homme peut la rejeter. C'est na lobili na sens général entre mwasi na mobali, mwasi akoyi kosala ekobo soki mobali alingi mwasi na ye akoyi kolimbisa ye ba continuer foyer na bango ensemble, mais soki amoni ki akoki te na choc wana akoyi kozwa décision ba kaboni. Pourquoi est-ce que c'est toujours à la femme de pouvoir supporter l'homme, prier pour que l'homme aille dans le droit chemin? Pourquoi c'est toujours à la femme de tout supporter? Bon, moi si kaka te mutakoyi ko supporter mobali na ba prière, mais les deux sexes mobali pe tango azo mona ke mwasi na ye aza na mwa ba faiblesse, aza na mwa ba faillite, mobali tango aza ki aza un homme de prière, aza na devoir ya ko bondela pe nzambe te nzambe asunga mwasi na longa na ba erreur. Donc yango na lobai ke tango mwasi amoni mobali pe aza na ba erreur mingi, donc esengili sikoyo abana ko tsaina ba prière parce que nzambe kaka mutu aza na nguya ya ko changer motema ya mutu. Tokoki kosala na makasi ya biso moto ya biso bato, donc tokoki kosala eloko moko te, mais na nzela ya lisungi na nzambe nde mutu asimba motema mutu a changer. D'accord. Comme c'est Dieu qui touche les cœurs pour que la femme ou l'homme puisse changer, pourquoi est-ce que dans le monde d'aujourd'hui, le divorce existe chez les païens, mais chez les chrétiens, c'est en grand nombre encore? Les séparations existent encore en grand nombre. Est-ce que nous, les chrétiens, nous suivons trop le monde pour nous conformer au monde, pour chercher aussi la division et la séparation? Pourquoi ça se passe comme ça encore parmi les chrétiens? Ba divorce mingi zo salama parmi les chrétiens, les lots mona ba chrétiens baza ebele. Est-ce que baza ba chrétiens o ba bongwana ya solo? Parce que les lots mona ba chrétiens mingi abengami chrétien, mais azane chrétien te alatika ka komba chrétien. Pour muntu aza chrétien, eza lokola témoignage na uto pesa na sala 8 ans séparé na mwasi na ngai ba tentation ezalaki, mais toujours nazalaki fidèle na yebaki non un jour mwasi na ngai akoya pona yebaki mwasi wana nzambe apesanga azalaki azali pamboli pona nga na kowaki kobebisa relation wana te. Donc yango zomona ce qui omoni ba couple mingi lelo ezokabona parce que bonzambe kati na bango ezalite pour bana na nzambe baza oyo bazalaka na mon pardon liboso tango muninga azosala mabe akoyeba kolimbisa ye. Pour Bible bina biso esengini ko senga na bolimbisi mbala na mbala tango moni mwasi na yo mobali na yo azo sala mingi ba erreur esengili donc na komikitsa nyonso bofandi boyokani bobongisi bo continuer couple na bino na ndenya malamu que faut toujours ko yeba ko pardonner et ko arranger likambwana oye kwesi bino na ba difficulté et puis bo continuer route ensemble. Même bala mingi ba couple chrétien ezo panzana parce que l'orgueil ainsi. Donc moi si azolinga zo place ya mobali pe aboyi komikitisa donc na ko wele na wana ezo même bato mingi na ba divorce. D'accord.
D'accord, pasteur David, mais j'ai entendu dans une prédication que lorsqu'on est fiancé, si avec le fiancé ou la fiancée ça marche pas, on a toujours le droit de pouvoir faire marche arrière. Mais j'ai encore entendu autre part que c'était écrit que quand on a pris un engagement, parce que le fiancé c'est comme un engagement, on peut plus le briser. Mutu ntango azwi engagement liboso na Nzambe pe liboso na bato, Bible lobi na biso ekangami na se ekangami likolo. Donc ntango tozwaka engagement to decidaka ke eloko kaka ekoki kokabula biso liwa. Mais Bible lobi na biso ki adultère pe kabulaka mabala. Yango na uti kolobaki non eza na sens mosusu ntango oyebi ke mwasi no eza mwa erreur asali okoki kolimbisa pe bo continuer route. Mais mbala mingi bato bazokabona parce que manque ya komikitisa l'amour ainsi ezate musu ezata mususu aza déjà na mwa moko libanda donc akomi koluka moyi po akabona oyo aza na ina ndako donc toujours mutu po s'échapper à lukaka raison moko quelconque dans ce sens là.